Nathalie Makoma, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu! En profiter, boya, parce que promotion, ah ouais, et ça l'une des copains, la moto. CPLA TV, wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Bonjour à tous, Ngai Nazali congolaise, ya RDC, Nazali pe mama ya bana, ya basina ya mibali, Nazali pe mwana ya mama na ngai. Pe mwana ya tata nanga na lipele ki ya bandeko nangai. Donc na yebi nanga te soki ekomi le kamunini yango na communauté na biso kotika ka bandeko na bino mitakala po soit disant balalali na mibali na bino boye na boye. Franchement bandeko nanga ba congolais ezani nyango pona niko kusaba to soni boye na sala kana ba ivoirienne ba komi ko loba to za soutien na valeur mon côté yango bino bato bo sotika bandeko mitakala. Et ça normal qu'on déshabille des qu'on a yo mon minga non moi pour soi disant là qui n'a mon bali na yo maman y'a moi ça ni y'a moi bino bateau pour tout ça de l'eau quand des moana hein gai pe mon bali patron pas gai pe na meilleur ami koutou aya kananda kuna nga et tout hein na pengi ça et nanda kuna nga et na tomboki mais na le bali na est si lié na fin nga na mon naoti na fumule les portes abîmées qui mutazwa ka moto ndeza ki mon bali ndem na menasa ki pour yem tenir koutou kama na masiwana. Allez, pour la nuit, vous savez que vous avez un bon appât sur le bout de la mitakala. Basan la famille, basan la baïa, basan la bandeko, basan la banini. Tant que ça, la bonne appât, vous avez un pardon pour les misabiso. Surtout moi, si vous avez un ma casse, vous avez un kemba, la tika moi, coupé à ma belle ma casse. A comment tu as dit que moi, nana mutakala, moi, nana, le quoi, moi, nana yé, à le quoi, le qui na yé. A ce qu'on est sous, de vous, on va dans le bouillon. Si on va dans le bouillon, si quoi, à ce qu'on a dit. Non, vraiment, franchement, na komi na soni na sala na ba Camerounaise, na sala na ba Ivoirienne, na komi yo kabango soni, so ba tali nga ba zo seka seka, donc to zan na valeur ata mon côté. Biso à l'époque, na biso na génération na ngai. Pour moi, na penza, mon il est polo pena ya mouninga mwasi en kol, et zala te, na mouna na te banana kola, ke ba kama mtu ba tika ngengwana. Bilo bozo ke na mouni sou soni te, li bolo komi na mouni loko ya, o kanyi mouninga o tiki moutakala o filme. Ça veut dire quoi? Ata bino moko. Bozo na ba fanite, bozo etikete. Nami bali na zolo bana bino ba wana ba basi ya ubala te o ba zolo mula ba bininga basi bi lamba ndenge wana ngai mbali ya trompanga na camarade pire nga penza camarade na ngana lukela ba nzela o ila poto bozo mon me na lobela ye na finga mwana mwasi wana me na kokopa ke o desabiye po na benga ka etina ndaku na ngai ye face a face ye na ngai me na tala ki na biti na pina bi dégager na fina ngai bunga oso mona nani pete opanzana esilame na okotika mutu mutakala te ndenge wana kasi ezaka lokola yo mo wamona mutakala te ezosala bino elenge oyo nini yango bato oyo bozosala boye ezo mona na mpena boza ba mal eleve boza ba mal eleve kosambwisa bato boye soki aza mwana na yo omoni siko oyo azangi kimia eza yo ti mpo mwana mwasi ona nzoto kitoko kitoko makasi naza kutuna mwana afa bala ye ndenge asana mwana afa bala ye po akitoko nga na linge tokototo ye en tout cas. Merci na ba oba o comprendre nga ba o pe ba comprendre ba on ngate ya on tout problème na ati donc bino at boye ba allez vive la république démocratique du Congo.